Congolais ya République démocratique du Congo na ya Brazzaville bonyo kwa mingi na maladi ya minu ba minu nyonso zali kosila bino na munoko mbanga kovimba munoko solo esilaka te. Solution ezali na centre hospitalier Ntsanga Lubangu epai ya Dr Bidimu Kabuya, inventeur ya kisi ya minu na kombo ya Tchadan Danfort oyo étude pe expérience na yango esi endimama na bamboka ya libanda. Très efficace, très rapide par rapport à traitement na yango na 2 jours ya pamba wa appliqué pe oza mobimba. Bongo po na hémorroïde ezala interne to pe externe comme support ezali wana pona kobete yango dada. Kisi ya Tchadan tosali yango na ba produits agricoles eza 100% naturel, eza innovation moko etikala kozala te na monde. Donc botika makambo ya kotia masuba na munoko tosali pe comme sipo ezosalisa ba poto ya libumu ya kati, ba poto ya libumu ya libanda, toujours na ba produits agricoles. Papa maman olingi kozwa Tchadan na prix moko promotionnel, centre hospitalier Ntsanga Lubangu ezali ko exposer ba produit na yango nyonso awa. Bokozo lisusu bakisi nyonso oyo na centre hospitalier Ntsanga Lubangu sur boulevard Sendwe numéro 18 na quartier Matonge na commune ya Kalamu kaka na bâtiment ya école Kantu. Tchadan yonde solution na maladie nyonso ya minu. Webela. Merci beaucoup. Naba onyo surtout balandaka émission na biso ya santé et innovation. Santé et innovation eza émission oyo ewutaka na centre hospitalier Ntsanga Lubangu. Ntsanga Lubangu eza centre na bino bomesana na yango awa na République démocratique du Congo puisque ebanda depuis 1963 ti lelo oko comprendre expérience nini tokomi na yango na niveau nini bato basi bayebela centre oyo. Alors tosepeli makasi ya liboso eza kopresente ba meilleur ve na population na biso nyonso tu ya RDC, spécialement bandeko na biso oyo baza awa na ville ya Kinshasa na bakonzi ya mboka na ba oyo nyonso tu basali biso confiance na année oyo uti koleka na ba patient na biso nyonso na ba travailleurs na ba nyonso tu oyo ba contribuer d'une manière ou d'une autre pour que centre oyo continuer kozala. Alors Ntsanga Lubangu ezalaka na des spécialités oyo bato nyonso tu bayeba. Donc ya liboso eza eyano oyo topesa na oyo baza koreproche na médecine traditionnelle kala que médecine traditionnelle ezanga dose ezalaka na précision te na bamaladi eza kosalisa. Donc Ntsanga Lubangu depuis 1974 tobimisa technique ya kotalisa bokono ya nzoto mobimba na kati ya soi. Alors technique oyo tozelango ba brevet, tozelango ba diplôme à travers le monde pour que le monde entier et reconnaître l'existence de yango. C'est-à-dire tout ça un examen général à base de la salive na peu de temps. Alors spécialité à Mibale et sa façon na biso toza au salle la batou. Donc toza la bakisi ebele oyo eza déjà regroupé na ba comprimé. Donc ba comprimé wana eza nango plante médicinale auto sala déjà, donc c'est 100% naturel. Toza na bali kisi ya mai, toza na kisi ya kobaka, ainsi de suite. Alors elingi koloba nini des spécialités wana nde eza ko distinguer biso na esaleli ndenge bato mosusu basala. Alors yango nde tokoki kopesa lokola eyano na oyo tokotunaki na ba oyo nyonso tu bakoyeba lelo pour la première fois soki balandi émission oyo bayeba déjà esaleli ya mosala ya centre Ntsanga Lubangu. Alors na Ntsanga Lubangu bato ebele batuni, donc ezaka question to répondaka régulièrement na ba émission nyonso que maladie nini tosoignaka. Donc on peut s'imaginer depuis 1963 ti lelo tozo soigner ba maladie ebele. Alors moyen ya citer nyonso ezate, mais to ko pesa d'abord idée na ba oyo bazolanda biso lelo tozo soigner maladie ya rhumatisme oyo pesaka bato ba douleur na ba articulation, ba crampe, ba fatigue. Tozo soigner ba hémorroïde ya kati et puis ya libanda. Tozo soigner problème à kobota ezala epa ya mwasi ezala epa ya mobali oyo toza kobenga na français stérilité mixte. Tozo kosalisa ma problème ya gastrite ya maladie oyo bato bamesana kobenga estomac
toza kosalisa problème ya asthme. Asthme oyo malade ya pema oyo moto aza koyoka pema régulièrement. Tozo salisa ba trouble cardiaque, donc ba oyo baza na problème ba hypertension, ba hypotension, ba palpitation ya motema, ba douleur na thorax à tout moment. Donc tozo salisa kosu oyo esilaka te. Donc oza na kosu esi omela déjà ba mikolo ebele oyo tozo benga tout chronique. Tozo salisa problème ba infection sexuellement transmissible. Oyo bato ba mesana ko benga ba microbe bien ba infection. O mikusa esalaka bato na nzoto ya ndenge na ndenge, ba mikusa ezala euti na ba infection, ezala euti na ba filaire, ezala euti eza kaka na nzoto oza koyoka penza toza pe na bato mosusu oyo soki aza kokota en contact na moi omoni ba boton moko ya rouge ezobima epe ezopesa mokusa makasi. Tozosalisa problème ya complication gynécologique epai ya bamama. Donc il y a le problème, il y a le myome, il y a le fibrome, il y a le kyste ovarien, il y a les règles douloureuses, tout ça, il y a les malades de belé en général, donc sinusite, problème, il y a hernie. Alors c'est question que yomo comme tozo landabiso numéro d'abiso eza na se à écran okoki kobenga po yeba soki oyo oza na ngolo ola tosite yango awa te toza kosalisa yango. Donc tango yo kotuna okopesa kotuna question na yo wana tokorépondre yo soki tozosalisa ou bien toza kosalisa yango te. Bakongolais ya République démocratique du Congo na ya Brazzaville bonyokwama mingi na maladi ya minu baminu nyonso zali kosila bino na munoko mbanga kovimba munoko solo esilaka te. Solution ezali na centre hospitalier Ntsanga Lubangu epai ya Dr Bidimu Kabuya, inventeur ya kisi ya minu na kombo ya Chadon Danfort oyo étude pe expérience na yango esi endimama na bamboka ya libanda, très efficace, très rapide par rapport à traitement na yango na 2 jours ya pamba wa appliqué pe oza mobimba. Bongo pona hémorroïde ezala interne to pe externe comme support ezali wana pona kobete yango dada. Kisi ya Chadon tosali yango na ba produits agricoles eza 100% naturel, eza innovation moko etikala kozala te na monde. Donc botika makambo ya kotia masuba na munoko tosali pe comme support ezosalisa ba poto ya libumu ya kati, ba poto ya libumu ya libanda, toujours na ba produits agricoles. Papa maman olingi kozwa Chadon na prix moko promotionnel, centre hospitalier Ntsanga Lubangu ezali ko exposer ba produit na yango nyonso awa. Bokozali soso bakisi nyonso oyo na centre hospitalier Ntsanga Lubangu sur boulevard Sendwe numéro 18 na quartier Matonge na commune ya Kalamu kaka na bâtiment ya école Kantu. Chadon yonde solution na maladie nyonso ya minu. Bwebela. Alors na année oyo lokola ba entreprise nyonso Ntsanga Lubangu tosali promotion oyo kobanda du 1er janvier ti le 31 janvier. Promotion wana eza consiste na fiche consultation na examen tokosala yango na 5000 francs. Donc tozaka na prix oyo topesaka depuis kala ezaka nango 15000, mais pour le moment examen est pratiquement gratuit et puis tu check fiche donc nyonso etikali fiche consultation examen tu check on a 5000 francs. Alors avec 5000 francs ils vont permettre papa maman nabana pour que ça examen na bino sans problème. Et ça promotion tu check na centre hospitalier Ntsanga Lubangu oyo eza na boulevard Sendwe numéro 18. Toujours préciser parce que bato mosusu balanda ba Congo ono to mona Ntsanga Lubangu mosusu place boye to mona Ntsanga Lubangu place boye. Ntsanga Lubangu ezalaka lisusu ndenge wana te comme olanda ba mosusu bakomi ba Congo mosusu na Ntsanga Lubangu na biso tokomi centre hospitalier Ntsanga Lubangu et puis toza na boulevard Sendwe numéro 18 arrêt école po ba cabinet mosusu ezalaka nango na banzela wana toche centre médical hospitalier Ntsanga Lubangu toza na boulevard Sendwe numéro 18 na kati ya école Kantu. Donc ceux qui oza kota Bandal, oza kota Getambo, oza kota centre-ville, oza kota Ngiringiri, okokoma liboso na Pongabi, okomata malembe oleki place bazoteka ba fruit, arrêt ya mibale nde bazobenga arrêt école, okomona école moko en étage bakomi complexe scolaire Kantu. Okoti na lupango ya école
première, deuxième, troisième porte, comme on a porte ya sanalbang, ou bien, au kobenga biso na numéro oyo, to tient à écran pour la précision. Promotion wana, pour batembele, ba mesana koya après promotion. Tolobi, à partir, il y a le 1er janvier, till le 31 janvier, fiche consultation à examen général, disons, et ça a 5 000 francs, et ça pour nous permettre batunyoso bazo appel promotion na temps oyo ya nouvelle an et ça façon la biso pe ya konsepeli sabatu na année oyo sika e bandi. Alors tozo ki ba question est belé pour na o etali ba malade lokola hémorroïde ba problème ya minu ainsi de suite wana tozo pesa ba précision tozo ngela ba émission spécifique oyo tokolobela kaka malade moko puisque makambo koloba eza ebelé. Alors, hémorroïde tolobaka boye ezalaka pota kaka ndenge tobenga na lingala pota ya libumu. Des fois pota wana avant que ekoma pota ezalaka d'abord eloko evimba kovimba wana ekoko kovimba na kati to koma ekoko kovimba na libanda. Alors kovimba ya kati wana ou bien pota soki esalemi déjà na kati yango nde toza kobenga hémorroïde interne. Alors, ce qui kovimba wana eza tout autour ya anus ou bien ebimisi moi mutu boye o esala ka douleur bien esala ka douleur te ya onde tozo benga hémorroïde externe. Alors, oyo mutu akendaka na wese amoni muchoko ebimi avant que asala wese et puis azongisa wana loboko tango azosilisa kosala ba wese na ye ya onde tozo benga prolapsus rectal. Donc eza ba trois formes oyo ezalaka penza régulière na bato. C'est vrai, la forme sous ces années, mais wana ezaba forme où ezalaka régulière. Alors bato balingi ba cause ya hémorroïde eza ebele. Ba mosusu babotama déjà na maladie wana po tozo constater pa ba bébé mwana botami azana na mami kolote. Tango azo sala wese na ye omoni muchoko ezo bima libanda, c'est-à-dire que o tozo loba hérédité. Alors, ya mibale eza alimentation. Bilia toliaka otomelaka ya onde zo composé otozo benga alimentation. Alors to constater que eza na ba bilia mususu tango zolia eza kopesa constipation. Alors tango yo zo forcer obinisa yango na makasi ezokisio na sima. Alors ya onde pota wana nde toza kobenga hémorroïde. Alors cause mususu ba mama ba o babotaka ba mama ndenge boyokaka wana mama asangani. Alors tant que bazotonga moi ba fissure mukezo tika na niveau ya miso wana ezaka pe ba pota o ezako benga ma pota ya libumu. Alors condition ya musala pe epesaka hémorroïde ezana ba oyo bazomema ba charge ya makasi eko bako kozwa ba prolapsus rectal donc oyo bimisaka muchoko wana ba oyo bazovanda ko banda tongo tibwe pokwa pona condition ya musala lokola ba chauffeur lokola ba moto lokola ba couturier lokola ba cordonnier ba bureaucrate ainsi de suite. Donc, et puis ça a un problème, il y a hémorroïde. Alors, hémorroïde, ils ont un symptôme na yango, ils ont un belé. Alors, ils ont l'hémorroïde interne, ils ont l'externe, ils ont le choco libanda. Et puis ça a un Congo passi, et puis ça a un poussa ou bien douleur na sima na niveau ya nus. Et l'hémorroïde mususu et binisaka makila. Donc, mon toque na wese a constaté makila. Comment l'hémorroïde qui tisaka volume ya nzoto ya papa et fongola nzoto ya maman hémorroïde pesaka bolembo nzoto ya mibali otozo benga ba faiblesse sexuelle et pesaka ba problème ya kozanga posa ya kokutana na papa ou bien kokutana na maman. Alors otozo benga frigidité ou bien manque ya libido. Alors hémorroïde pesaka chaleur na sa makolo et pesaka pe kolemba. Donc, vous avez déjà un kolemba. Hémorroïde pesa ba constipation moko ya makasi. Donc, nous sommes les andés pour na pesa idée na ba oyo surtout ba tuna kiso ba question ko eza to yaka ko sala ba émission de pour na répondre na ba question ko ba tuna kabiso. Alors, pour la ça yango ezo dépendre pe na cas. Donc, ce qui moto azana hémorroïde interne, tozana ba kisa ko pesa ya komela na ya kobaka. Alors, hémorroïde externe, tozo pesa pe kisi ya komela kobaka et puis toza ko to pesa pe ba ben siège. Alors, kisi ya kobaka eza ko bomesala déjà na yango ko tozo benga kamsipo. Kamsipo oyo eza kisi ya kobaka eza ko exister depuis 1974. Alors, eza ba suppositoire
ndenge totie boîte boye eza na 12 sipo na kati. Alors bato mosusu bazalaka na difficulté par rapport à bakisi mosusu existaka ya kokotisa. Alors biso tosali oyo de sorte que eza déjà oyo nyonso to bozomona awa eza bakisi tosali na yango ezo permettre eza boye 12 ozwi kaka moko obaki après babesoin nyonso ezosunga makasi mpona oyo nyonso to etali baconstipation bagaz mokongo pasi baeffet nyonso to tolobeli awa mpona oyo etali hémorroïde. Donc kisi oyo eza na durée ya molai mpona conservation na yango okonserve yango na température normale ata na kati ya armoire ekotaka place ya malili te ou bien kotyango place pembeni ya moto te. Donc comme siko ezala oza na bakongo ezala oza na Congo Brazzaville ezala oza na poto place nyonso ozolanda wana ekoki kokomela yo eza nango na problème te eza na ba effet secondaire te eza nango kisi tosalela yango depuis bambula na bambula ndenge tooti koloba awa. Alors ebele batunaki biso na oyo etali makambo ya minu makambo ya maladi ya munoko ndenge tokokoloba puisque ebele bakanisaka soki oyoki mpasi na munoko eza linu moto ezosala yo mpasi topesaka bareponse ke maladi ya minu ezalaka ebele toza na maladi moko ya mabe makasi oyo efongolaka na litamba bazobenga ngo noma. Toza na problème ya gingivite yango nde ezalaka makasi mpenza na kati ya munoko ya moto. Gingivite eza bamaladi ya misuni oyo esimbi minu yango nde bomonaka ata mosusu olingi obrose boye makila na munoko yango nde epesaka solo na munoko evimbisaka mpenza omoni mpenza mwana obie mokolo avimbi mpenza litama. Donc bimisaka tofina epuis fo boyebaka maladi ya munoko tellement eza ebele soki gingivite wana ekomi deja na niveau ya kobimisa tofina na munoko yebake danger eza makasi puisque tofina wana ekomema moto na maladi ya AVC na problème ya cœur ekosala keno mwasi zemi ebima soki aza na zemi batofina wana ekokomisa moto na problème ya diabète. Donc yango tomonaka omoni mwana moke 14 ans akomi deja na problème ya diabète bato baza kosetone bongo ye mwana moke boye akomi diabétique ndenge nini. Et pourtant maladi ya bagencive tozobenga gingivite soki deja esi ekomi na koatake deja baparodonte eza basoutien ya bamine. Donc soki deja ebandi kosala batofina yebake danger ezali. Alors yango tobimisa tchadan eza kisi moko ese eyebani ndenge eza boye basalela yango deja baanalyse nyonso tu na université ya Kinshasa na laboratoire moko ezalaka wana po eza koanalyse baproduit oyo etali ezokana baplante médicinale. Alors tchadan eza na bacaractère innovant ebele, c'est-à-dire eza préventif. Donc soki obelaka no maladi te okosala yango lokola dentifrice. Alors soki ozobela déjà problème ya mine ezala déjà oza na solo na munoko ezala oza problème na lolemo. Donc tchadan ezosalisa bamaladi nyonso tu ya munoko. Donc eza caractère innovant moko ya makasi po il faut koyebake banda mokili banda bakisi oyo ezosoigne bagencive ezalaka te. ata soki moke epai ya badentiste okomona bazokomela bino ba antibiotique oyo bakomaka mpona bainfection nyonso. Alors tchadan eza kisi moko tokobenga intelligent puisque yango okokosalela yango pota ya libanda te yango esoignaka bapota ya monoko. Oza na pota na monoko tant puisque ntango ozobrossi ozomona makili ezobima deja na monoko yebake makili ebimaka na pota, c'est-à-dire que bainfection wana oyo eza na kati ya monoko esesali yo deja bapota. Donc ezosenga ke soki ozosalela tchadan ezosilisa bapota nyonso wana bainfection nyonso wana eza na kati ya monoko ata ese evimbi po toyamba bato mosusu omoni mpenza gencive ese emata likolo ya bamine mwana komi soki alingi atafune biloko aza komi suwa na gencive wana esala epasi. Alors asalela tchadan bata moke omoni gencive wana ezongi nango epuis moto azongi normal. Tchadan epasolaka mpenza babibon ndenge esalaka bato wana evimbi ozoti yango omoni ekomisi yango pete ebimisi mpenza tofina mosusu mpe okomona ntango ozosalela yango wana baabse wana okovimba wana ezosila malembe ti ozongi na yo normal. Alors yango nde tchadan ekomi lokola symbole moko mpona mboka na biso po boyebake mokili mobimba eza na maladi oyo ezalaka ebele te lokola maladi ya monoko po eza maladi moko kokuta ngo na bamboka ebele yango tobimisi tchadan ezosalisa
ezalaka riz, ezala mauvaise haleine donc solo na monoko, ezala bapota na monoko, ezala makila na monoko, ezala bibo na monoko, tchadan eza kosunga. Bakongolais ya République démocratique du Congo na ya Brazzaville bonyokwama mingi na maladi ya minu, baminu nyonso zali kosila bino na munoko, mbanga kovimba munoko solo esilaka te. Solution ezali ne na centre hospitalier Ntsanga Lubangu epai ya Dr Bidimu Kabuya, inventeur ya kisi ya minu na kombo ya Tchadan Danfort, oyo étude pe expérience na yango esi endimama na bamboka ya libanda, très efficace, très rapide par rapport ya traitement na yango, na 2 jours ya pamba wa appliqué pe oza mobimba. Bongo po na hémorroïde ezala interne to pe externe, comme support ezali wana pona kobete yango dada. Kisi ya Tchadan tosali yango na baproduit agricole eza 100% naturel, eza innovation moko etikala kozala te na monde. Donc botika makambo ya kotia masuba na monoko, tosali pe comme sipo ezosalisa bapoto ya libumu ya kati, bapoto ya libumu ya libanda, toujours na baproduit agricole. Papa maman olingi kozwa Tchadan na prix moko promotionnel, centre hospitalier Ntsanga Lubangu ezali ko exposer ba produit na yango nyonso awa. Bokozali lisusu bakisi nyonso oyo na centre hospitalier Ntsanga Lubangu sur boulevard Sendwe numéro 18 na quartier Matonge na commune ya Kalamu, kaka na bâtiment ya école Kantu. Tchadan yonde solution na maladie nyonso ya minu. Webela. Donc Ntsanga Lubangu ezosalisa ba maladie ebele. Alors ezalaka nango pour le moment nde tozobunda to bimise siko bakisi wana pote moto aye asombi kisi na ye tolakisi ndenge akosalela azokende. Oyo eza kisi ya malaria MMK, oyo eza tisane spéciale ndenge bozomona yango boye tosali yango sikoyo de sorte que ezala lokola bosalelaka ti, donc moto akokosalisa komisalela yango ye moko na ndako na ye mpo ezosalisa malaria na ba effet nango nyonso. Ezala ezoyoka motu pasi, kingo kokangama, ba fièvre ekitaka te. Donc kisi oyo eza kosalisa, eza tisane oyo moko konde komisalela na ndako ka ndenge bosalaka ti. Donc bozomona deja ndenge eza boye ka ndenge bosalelaka ti wana ozwi yango otie na tasse ya café, ozwi mai na yo ya moto tokisi deja à 100 degrés, otie na kati otiki pendant 5 minutes. En tout cas motu pasi kingo ezokangama, malaria nange esilaka te, fièvre ekitaka te. Kisi yango oyo bokoki kosalela po liboso ezalaki kaka ba oyo bazala kozwa kisi sur place epa na biso nde ezala kosalela yango, eza kisi ya sika te, eza kisi ya kala me toambale yango po te to permettre motu nyonso asomba yango asalela yango na ndako na ye ekokosunga ye. Eza tisane totiaka baplante aromatique oyo tosalelaka depuis kala. Alors oyo eza kisi ya maladi ya vitiligo, toboyokaka Ntsanga Lubangu asalisaka ba maladi ya vitiligo. Vitiligo eza maladi oyo komonaka mutu poso eza kochange, eza kokoma pembe, on batasha pembe ezobima na nzoto. Tosali yango sikoyo de sorte que mutu akoki mpe kose procurer akoki mpe kosomba yango oyo eza lokola lotion na yango ya kopakola na batashe nyonso tu ya pembe wana oyo kokosunga yo. Alors kisi wana eza na bakomprime nango, bakomprime oyo moto eza bakomprime ya kotafunia, otatafuni yango bomoni forme na yango oyo. Alors tosali yango tokalikile dose mpona mokolo mpona mwana moke, eza ko-incite production ya mélanine. Po ntango bokendaka na bahopito wana oyo makambo ya bapo bazoyebisa bino vitiligo eza malade oyo esalake mélanine ezokoma na baplace mosusu te, donc baselile eza koreproduire mélanine na ndenge esengeli te. Alors kisi oyo eza kopermettre selile ya nzoto ya motu ereproduire mélanine. Donc eza koreproduire, eza kopermettre sikoyo ke batashe wana ya pembe ebanda kozonga nango mwindu. Pourquoi? Parce que mélanine ekobanda kobima na place oyo bapembe se ebimi. Alors soki oza kokombine yango na oyo eza kopermettre ke baplace nyonso to ezalaki pembe lokola bomoni bafoto awa ezonga nango normal. Alors toza korapele ke na centre na biso oyo eza na boulevard Sendwe numéro 18,
Sangalbango, tu as une promotion tous les mois de janvier. Dans le 1er janvier, till le 31 janvier, la place la boulevard Sendwe numéro 18. Tu as la promotion. Numéro de téléphone, les années, pour Benga, pour Yeba, en cas de difficulté. Alors, si vous avez un chango, vous avez un habité, vous avez une église à passer sonner, vous avez un PPRD juste à 100 mètres. Au Télémi, au Tali en face, vous avez un complexe scolaire camp. Pour la bakisi oyo nyonso tu ezala oyo ya malaria ezala oyo ya vitiligo ezala oyo ya mine ou ya hémorroïde toche ba point de vente esika wapi okoki kozwa yango na kati ya commune na yo toza na croisement ya veni bypass na Kivuvu na côté ya Rigini na rond-point Ngaba donc oza na rond-point Ngaba osala ko lezo kitala na triangle ya campus Otaille, Otoni Avenue Kivuvu, et ça pratiquement 200 mètres avant comme on a triangle et campus. Ce qui peut aux apôtres, cité verte, au Leki Nayoraka, armée du salut, au commune triangle et campus, au Poussani Mouké, à droite, Tozana, croisement Kivuvu, bypass numéro 20. Alors Tozawana. Tozana, pompage. Dans le pompage, pour répondre déjà à la demande de Bino, Ozana, pompage à saute mouton, aux unes et là, Don Bosco. Quelques parcelles avant comme on a révérend Kim, toza na biso wana na droite, okomona ba affiche na biso toche wana centre hospitalier Sangalbango, kuna okokuta bakisi nyonso wana. Soki oza côté ya Matadi Libala, Matadi Mayo, oza na Ipen, oza na Delvaux, toza na Ipen na avenue Marine numéro 19 bis. C'est-à-dire, ce qu'on dit université, au l'équipe, il y a l'église de la Borne, au Kititi, à niveau SNL et Zali, l'avenue Masikita, au continue l'avenue Wana Mounene, avenue Marine numéro 19, Bato Belé, Baïbi Yango. Rappelez-vous que pour avoir été une promotion, dans un boulevard Sendwe numéro 18, na kati ya école Kantou, des places Oyo, examen, et ça, la promotion, il y a 5000 francs. Pour la bande de Bonabiso, au Bazana, côté à Bongolo, Kimbango, et ainsi de suite, tout ça là, troisième rue, na Kimbango. Croisement, surtout au commune de croisement de force publique, na Kasavubu, tout ça la troisième rue, référence c'est ça, entrée à salle de fête Fongobel. Donc, na Simana Yango, on a touché ba panneau na biso, pour exemple indiqué ba point de vente, il y a ba qui signe surtout au lobby awa, il y a vitiligo, il y a minu, il y a hémorroïde na oyo etani makambo ya pota ya libumu. Merci beaucoup. Tokutani na mbalasi. Bakongolais ya République démocratique du Congo na ya Brazzaville bonyo kwa mingi na maladi ya minu baminu nyonso zali kosila bino na munoko mbanga kovimba munoko solo esilaka te solution ezali na centre hospitalier Ntsanga Lubangu epai ya Dr Bidimu Kabuya inventeur ya kisi ya minu na kombo ya Chadon Danfort oyo étude pe expérience na yango esi endimama na bamboka ya libanda très efficace très rapide par rapport à traitement na yango na 2 jours ya pamba appliqué pe oza mobimba bongo pona hémorroïde ezala interne to pe externe comme support ezali wana pona kobeta yango dada kisi ya Chadon tosali yango na ba produits agricoles eza 100% naturel eza innovation moko etikala kozala te na monde donc botika makambo ya kotia masuba na munoko tosali pe comme support ezosalisa ba poto ya libumu ya kati ba poto ya libumu ya libanda toujours na ba produits agricoles. Papa maman olingi kozwa Chadon na prix moko promotionnel centre hospitalier Ntsanga Lubangu ezali ko exposer ba produit na yango nyonso awa. Bokozali soso bakisi nyonso oyo na centre hospitalier Ntsanga Lubangu sur boulevard Sendwe numéro 18 na quartier Matonge na commune ya Kalamu kaka na bâtiment ya école Kantou. Chadon yonde solution na maladie nyonso ya minu. Webela